Aujourd'hui, tu n'es plus la même, tu n'es plus à moi, un autre sera mon remède. À trop se tourner autour, on a fini par se tendre le dos. On était tous les deux, éloignés comme un solo. Plus rien ne sera comme avant. T'as mis mon cœur en mode avion. Je t'ai aimé de toutes les façons, mon chéri. T'es mon antidote, t'es mon poison. Français, la mode de Mananga, rien ne va. Dans mes rêves, quand il est là, ne réveillez pas. Tu m'as fait connaître Bolingo. Bonjour la famille. Analysons avec Gilmas. Merci à trop Nabino Batuboza pour se présenter pour nakota l'émission. Merci Nabino Batuboza pour zouatan yako sympathiser nanga na kati émission nabiso oyo ya analysons avec Gilmas. Makambo ebelezo les canaux réseaux sociaux oyo batu bazolinga koloba nabino te. Batu bakomi mingi na distraction pour na ko faire plaisir etamusu ya faire batu baza mingi na kati ya distraction. Mais ngana zolinga na longola bino na distraction. Tokota na makambo oyo. Lobi na salaki émission moko très kitoko bato belé balandaki yango pi na zwaki ba retomber belé ya ba merci na émission na salaki. Na lobi encore une fois lelo fali azako kende na sold out na OD. Le deuxième artiste francophone après Céline Dion kobeta na salle wana, mais ozala le premier artiste africain francophone kobeta wana. Azokene nako solde pe bazana tendance à annoncer deuxième date kaka place wana. Donc ekozala presque deux ekozala double date na OD. Pendant que Fally abeta déjà na U Arena Wembley soki Ovo Arena kaka na Londres. Pendant que Ferre Obozoloba babandaki mouvement elongo babandaki compétition elongo. Comment expliquer ba Gaulois bazana difficulté à kosomba billet ya okende koyoka Ferre ya ko valoriser pe Ferre mais ba warrior baza na courage wana ava baya kofinga batu na réseau baza ko censurer d'abord que basombi ba billet basombi musique ya Fally et puis baye ko sala délire na réseaux sociaux. Ndeko nangai Daniel Kombo Daniko le grand producteur na niveau ya Canada oyo aza ko se baser na mini choyo na niveau ya Alberta précisément na Calgary teza na ville mususu wana donc na kolobango sima mais en tout cas merci na soutien na yo, merci na présence na yo ozana Edmonton wana bana Edmonton ba ser nanga ba Kadija na mobali na famille mobimba bambote ya trobino batu ozana Canada na bosani binote na États-Unis Canada mobimba ba Vancouver omoni ba ore moins pa ba DJ Amisi ba Gisley Makese boza ebele boza trop bino tout en tout cas gros bisous na bino bandeko na ba vrai chérinyo sa Vancouver na pesi mbote ya trop OK na Europe bino tout ba ser nangai apasa ba Irene Mabweni ba Patricia Edwarda ba Irene Balonga nani Edwige Balonga sana ba Mami Sadiki ba mbote ya trop vraiment bozo sala fierté ya analyse ya wana avec Gilmas ba kombo eza ebele mais en tout cas Mackenzie na pesi mbote Joe Kibinda Galoy Gokasa na pesi mbote ya trop mais en tout cas encore une fois merci na bienvenue na chaîne Bosepelaka nango makasi. Comment expliquer bandeko nangai ba soi-disant ba mobondo Ferre Gola mobondo bozana binonde bozana makambu nyonso boza ebele to lobango bongo boza ebele na ba billet oyo Ferre aza koteka ya moins cher ndeko nanga to loba vérité billet ya moins cher bozana difficulté ya kosomba ba billet ya kosomba billet malgré Ferre aza kokitisa ba billet na moins cher wana azangi bato kosomba billet na niveau ya Londres. Est-ce que na Londres ezana batu balingaka Ferre to ezaka batu ya makelele na réseaux sociaux? Comment expliquer Fally à Beta Ovo Arena dans quelques 3 semaines? Place ce qui a 15 000 abet à côté ça ce qui 11 000 personnes na salle wana. Lelo azobeta na OD. Na kacha OD wana azokende ko sala sold out. Nanu ba billet était kamite mais déjà baza ba billet nyo seza ko bunga ko sila. Deuxième date aza ko fungola. Pendant que bino bozoganga boza ba Gaulois.
bino nde boyebi makambo, bino nde bakolo ba mobondo, bino nde bosalaka soki ndenge nini. Ndeko nanga bozoyoka ta soni te ndeko nangai, toloba vérité. Bino batu bolingaka botiaka sentiment, botiaka ba émotion na makambo ya muziki, boyaka na kofinga. Mais soki boyoki makambo naza koloba, il faut bosalaka ba interpellation bino moko. Comment expliquer ba warrior bino bozo kofinga bango ba deux fois? Est-ce que bango baleki bino na mbongo? Comment expliquer que concert ya VIP ya Fere ya Fally Ipupa et que ndeke na ba 500 €, livre soki 500 livres. Pendant que Fere azoteka ba billet na Accor Arena salle munene lokola Accor Arena azo solde ba billet na 40 €. Donc VIP moko ezaneti ba 10 ba 15 billets ya Fere gola na Accor Arena. Est-ce que vous boza ko trouver ngo normal? Mais boza quand même batu ya liboso koleka na réseaux sociaux kofinga ka Fally, kofinga ka batu bino boza na monopole. So mutu alobi likambu balinga ka Fere te, balinga ka Fere te. Ndeko nanga tokota na muzindo ya makamboyo. Tango bozolo balinga ka Fere te. Toke wana eza na Congo e bongo sika na Londres ndeko nangai. Na Londres pe balinga ka Fere te. Nani mutu atie ba bato na kati ya rue ya Fere po asomba billet? Nani mutu apekisi Gaulois kokende kosomba billet na Londres? Nani mutu a bloqué Gaulois kokende kosomba billet ya Fere? Nani mutu apekisi Gaulois abimisa mbongo na ye pona kosomba billet ya concert? Mutu te. Sika wana nde boza ko biya kaka balinga ka Fere te, balinga ka Fere te. Banda komituna nani mutu alinga ka Fere te? Au contraire soki botali bien, Gaulois mutu alinga ka Fere te. Gaulois alingi koloba na ye makelele kutia makelele na réseaux sociaux, mais tango komi ya ko agir ya kosala action, ya kosala makambu ya kosomba billet, ya koswati ya ko télécharger musique, ba Gaulois bazate. Fere azana ba Gaulois bana mike o bakendeke concert te. Fere azana ba Gaulois o ba melaka diamba bazana donc ba nini ba limite o kendeke ba place na kolo ba bongo parce que ba oyo baza capable o kende kosomba billet ya Fere baza muke. Imaginez-vous Accor Arena, ndeko nangai. Accor Arena ezalaki place ya 11 000, Fere ateki moins de 10 000 billets. Na Paris, Fere ake Adidas Arena. Deuxième jour, 6 000, 5 000 personnes. Adidas Arena. Fere bozolo baza mobondo. Fally abeti You Arena 40 000 places. Fere aza incapable ko beta 15 000 places na France. Parce que ceux qui ont vu Adidas Arena mi balé, ils ont 15 000. Mais à mi balé, il y a le bosso tonda qui a mi balé tonda quitté. Donc moins de 15 000 personnes. Si ka mutu wana nde bozo sala ka ba comparaison, bota le loko fait Fally asali na Londres. Ake Ovo Arena beti. Donc déjà si a beti Ovo Arena. Aye na You Arena na O Arena O Arena azobeta kala mingi te yango pe azoki asi atondisa ki déjà ata soki abeti moko akozala déjà na deux arena na Londres ona no Fere a échoué ko beta ya muke ya 7 000. Mais Gaulois okozala toujours o balinga ka Fere te ndeko nangai botika ko se victimiser pamba. Fere ata soki balingiye soki azangi bato akokende kotala concert na ye akozala kaka na échec. Ata soki bato bapesi Fere gola bolingo ndenge nini soki ba amateur ba amoureux ya la bonne musique bazate pona kokende kokosome ye akozala toujours par terre. Comment expliquer lelo mutu lokola héritier sa makelele sa ki alobaki basali ye boye azoko beta musique azobeta basala minene na tango Tshisekedi azosala anniversaire na ye héritier azalaki te. Claudia Sassou asali fête na ye héritier azate. Jamais batu baza koloba bazako ba abandonner héritier balingi héritier te. Jamais alobi likambo wana. Jamais. Mais ya Fere po ba décorer Fally bayambi Fally na anniversaire balinga ka Fere te balinga ka Fere te. Ndeko nangai, est-ce que on est obligé ko linga Fere? To banda pe komituna, est-ce qu'on est obligé à kolinga Fere? La question la plus importante yango wana. Est-ce qu'on est obligé à kolinga Fere? Soki mutu baza kolinga ye, eza ko dépendre na ba affinité o oza nango na mutu wana. Soki Fere aza motema mabe. Soki Fere yambaka téléphone te ne ba balobaka.
et puis soki makambo ezosimba te kolinga mutu eza ndenge boza kosangana na bato ndenge bosololaka na bato. Est-ce que fere ebi kosolola na bato? Impolitesse na ye wana tomoni aza kofinga président, afingi mwasi ya président, aza kofinga mama ya président. Est-ce que boyoki bato ya héritier, bato babengisaki bango te, badekore bango te, bayepe na anniversaire te? Est-ce que bomonaki place ba spiritas baza kofinga président? Badekore nani bamise bazebelo badekore bango te? Koma bango baza kofinga mate? Bazo finga batu te, mais kaka bino bagolande boza kofinga. Ndeko nanga na lobaki likambo déjà. Répercussion nyonso ndenge bolobaka fe we bamise batindaka batu. Tokoloba pe fere pe atindaki batu. Ndenge bolobaka Kofi atindaka batu, Fali atindaka batu, Wera atindaka batu, fere pe atindaka batu. Sika ndenge kotinda ndeke seni. Fali azotinda batu, mais faso baza kolobele, baza kofingele batu, ezo pesa Fali ampleur. Faso ba kolobela Wera ou bien Kofi Olomide ba fingela bango batu, je m'en fous, baza toujours comme ma musique na bango, bartiste na bango liboso. Mais botala sika ndenge bagola baza kofingela pe baza kofingela fere batu. Kofingela batu fere gola directement eza ko bloquer fere na makambu na ye. Pourquoi? Boyebi kofinga te, bozo kende na mafinga na ndenge ya mabe. Mususu bino kaka batu kofinga batu deux fois. Mais bozo bosa na ke fere pe azalaka deux fois. Pourquoi batu balobelaka deux fois ya fere te? Parce que eza musique te. Eza musique te. Yaka na preuve que fere azana ba trophée, ndenge ba warrior ba yaka, fallait azana ba trophée, fallait azana ba disque d'or, fallait azana ba nombre ya ba stade belé, fallait azana ba nombre ba salle belé na poto, fallait abeta na ba intérieur ya France, fallait abeta azobeta na Londres. Bolo ba yango pi bo finga. Mais si kabino boza inférieur na infériorité côté ba nombre à stade, côté ba nombre ba disque, côté nombre ba trophée, boza na infériorité. Mais bozo lingate mutolo bake fallait faire aza inférieur, fallait aza supérieur. Boza na ba preuve nyoso na ba téléphone na bino ezola kisake, fallait aza supérieur ko le faire. Fallait aller qui faire côté ba trophée, côté ba salle, ba nombre à salle, côté ba disque, côté ba single d'or, côté makambunyo so ba nombre ba prestation et puis côté ba prix ya ba concert. Bozo linga mutalo ba bongote akomi bokomi ko finga ye. Bozo finga à l'occasion de quoi? Soki ozana ba preuve na téléphone na yo, ozo finga mutu pourquoi? Bozi mutu lokola tonto promo. Journaliste na bino préféré. Azo sala nini? Bota la concert à Londres. Bota la producteur ou azako mema fere na mababilo kwango. Buyango bozo mona botika kofingaka. Mutu na mutu azalaka na catégorie na ye. Producteur azo ye la fere. Aza catégorie ya fere. Producteur azo ye la Fali. Aza catégorie ya Fali. Point barre ndeko na ngai. Botia ba point de vue na bino na commentaire ndenge bokomonela. Menga mutu na bino Gilmas toujours na katia ba analyse objective.